Zamba yo talisangai ezo sala pas na mawa na motema zamba talisinga na mikole uti koleka na lelaki na tangisa ki mai na misu na lobi nzambe po na nini ezana ba pasteur ebele ba prophète ebele ba apôtre ebele ba évangéliste ebele au bazar de jana signe caché à 666 na tuni nzambe po nino lakisinga o lakisinga e monisile oyo na yongo na ba pasteur wana na kati ya ba bar na kati ya ba boîte bazobina na tuni nzambe zani nikola bisinga tala na maboko na bango na tali na maboko na bango ba misusu bazana ba sise ba caché ba caché ba mami wata ba misusu bazana ba caché ya signe à 666 même ba mami wata na za signe à 666 mogiso eza biloko kunda liboso église pasteur mogiso pasteur te mogiso oza pasteur toza bino benga ma pasteur te pe omitie évêque yo évêque te Joseph ekite, Joseph ekina na consacra yo. Dede na kota lisa accident oyo et salami mulimo sacrifice za na kati mboka. Ngabango milimo na bango pe makini aso basala kina nzambe. Mais kota la ezali wa moko eza normal te za sacrifice. Ayet mulimo ne pe manakimia. Baza ba yembi oyo bazalaki ko yemba na onction ya nzambe. Baza ba yembi oyo Zamba utilisa ki bango makasi koleka lelo oyo bazo sala. Ba comédien belé ya liboso za na mbota mbola biété. Ya mi balé za na kata bakisi. Ya mi satu baza na kata komeka na bango moko kati na bango. Ezala ba pasteur po ba pe ba prophète belé za ba siabwa ka bango. A cause ya makambo bango ba sala na sata lokola impact. Mais partout bas il y en a Satan Zamba si abo akabango et ça ne parle que la TV bazo ganga bazo loba bazo sous nzambeti bazo se forcer à forcer Zamba za sukat na bango te parce que il est en ténèbres et za kat na bango et comme nazomona même pasteur moko alobi yo pasteur tel son azuyo na ko beta yo son amoni on est ko kuto na plateau na ko pasolo bilamba un pasteur mtobe makabana pasteur mugisho. Yo mosali ya nzambe vraiment oza na sanctification kati na yo oza na molimo nzambe kati na yo parce que muto oza na molimo nzambe ba fruit ya saint ya ba fruit ya saint esprit et talisama parce que fruit ya saint esprit eza douceur mosali na nzambe muto akimia mosali na nzambe muto akoloba mabepo na muninga na yete yo pasteur oloba ke soto kutani na yo ngai na nzela na kobeta yo yo ozo kotisa lokolo yeba via mosali ya nzambe wana ezalaka ndenge nini. Yaya, zamba ko lo bela pe yo moko fukami na chambre na yo zo sambela. Ko bi zambe na o lingana ke d'église mais tali sanga église wana na zo kende ezande ngenini. Zamba capable na tsota na nzela ndoto. Hein? L'église beleza be église ko tsama koloté. Voilà, merci et bienvenue chez nous, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs. Nous sommes dans la joie de vous savoir très nombreux en train de nous suivre de partout à travers le monde. Jérémy Louemba, le Renard du Désert est devant vous. Alors, je reçois pour vous le jeune prophète Grady. L'homme est de retour à la maison. On va essayer de parler sur certaines révélations par rapport à la réalité et l'actualité de l'heure. Papa Grady, bonjour. Bonjour, papa Jérémy Louemba. Voilà, soyez les bienvenus, nous sommes là. Alors, d'abord, bonne santé, bonne évolution d'activité. Santé, et ça bien par la grâce de Dieu. Toujours, qui malin, c'est ça. Bonne évolution église. Évolution église, ça va. Nous sommes ça là. Évolution église, ça va. Toujours la carte de prière, toujours ça là, ou tout le col à moi. Kola pambola mutunyo, surtout à eu occasion et qu'on a la journée à l'élo, mais n'a qu'on s'appelle à qui tout dans la prière, parce que prière en déjà très important pour Nabisso. Seigneur, notre Dieu, nous te disons merci pour notre souffle de vie au Pessibisso. Mingi balouki, kozala na bomoui, et pesameli bangote. Et lingi koloba ke biso toza malam ou kole kaba ou ba koufite. Et lingi koloba ke biso toza malam ou kole kaba ou ba zobe la te. Elingi koloba ke tolingi koleka ba toyo baza grave malade na ba mama ote. Ezaka ka bolingo na yo nzambe faveur na yo nde sali biso ke tomo na lisusu moko na lelo.
moto nyonso akopesa biso litoyi pona koyoka yo nzambe kolobela ye à travers ya émission à travers ya moment oyo nzambe akosala quelque chose na vie na ye papa tota tolivi pe tota toli victoire zala nzambe bandeli pe suka ya émission oyo na kombo na Yesu amen. Voilà, amen. Merci beaucoup prophète. J'espère que des milliers de familles, des milliers de personnes vont la biso sur cette grande chaîne Équilibre Télévision. Alors, entre nous, aux appels congolais, papa. Tout le monde a trop de réalité dans le monde. Mon ami Lobina Ba Congo, tout le monde a fait un accident. Il y a Moutouka, à Citerne, on est ça qui tonne. Tout le monde a fait en cascade. En dépit de ça, chante paix de l'éternel, maman Ariette Fouamba. Oh, ça là, bah, chef d'œuvre Bélé, Vanzimbo Bélé, Aponingaï, Sekele Amotema, Atiki Bisso. Alors, la reine Elisabeth Pazali, puissance mondiale, Atiki Bisso, quand tu vois tout ça, je vais lui comédien, est-ce que tu as temps, il y a Souka, esprit de mort et siégé dans mon kili, ou bien tu trouves ça comme l'homme de Dieu? Merci papa Jérémy. Zambalo la pambola yo, on a ba question tuninga. Na simbana nu pona mama na biso auti kokufa muli mon epe manakimia. Mama Ariette muli mon epe manakimia. Bazaba yembi oyo bazalaki koyemba na onction ya Nzambe. Bazaba yembi oyo Zamba utilizaki bango makasi koleka lelo oyo bazosala. Muli mon epe manakimia mama Ariette. Moli moné pe manakimia yenda yemba nzembo ya sekele ya motema sekele ya motema donc bazaki vraiment koyemba vraiment la puissance Nzambe Nzambe ayamba vraiment moli monaye po azwa ki vraiment tamingi ya kosalela Nzambe pe akufika na kati ya musala Nzambe Nzamba continue ko batela moli monaye esike ezali ya mibale to ko yakotala problème ya accident o esalami Bible zolo ba ke Zambalo ba kitan suka ezali. Ezala ba prevon Nzamba chaki tokomona mboko na mboko bitumbe kozala. Tokomona batu bakokufa kali wa moko ya boye. Donc Zambalo ba ese loba maki. Pe eloba maki na nzela ba sakoli au moment nyo surtout tozoleka na be mission pona koloba Nzamba sia lobaki. Tokomi na temps de la fin. Moi na Nzambe bima na kata distraction. Partout ozali. Poto ezalo late. Hein pour la quelque chose nazo na poto nazo lia bien nazo la ta bien nazo mela bien nazo nanga bien ambiance likolo ambiance na ko biso bien aimé dans le Seigneur partout bozola nanga na monde entier temps est comme na suka Bible ezolo ba ke racheter le temps car les jours sont mauvais wele la tango pote tango est comme somo wele la tango pote tango est comme na suka bien aimé arrivé en Zambe ezakalate bongola moteme siko za ndima Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Vina yeza très libre, yeza cher libre soit Nzambe. Yebe la temps parce que temps yeza mabe makas koleka. Dede na kota lisa accident oyo et salami mouli mwa sacrifice yeza na kati mboka. Tu bon abiso to tanga ba kombo, tu bon abiso to lo ba po, bolanda biso na sima. Mabe ezali na kati mboka pe sacrifice ezali ya makas. Alors, ba oba kufi, Nzamba sunga bango, mili mwa bango pe makimi ya soba zala ki na Nzambe. Mais kota la ezali wa moko eza normalité eza sacrifice. Très bien, je retiens le mot sacrifice. Alors au moins peut perdre belé y a ba comédien papa koedi akeyi maman dita koufi ba jeune fille belé tata ba kufa na mili a tete wana qu'est-ce qui se passe tant que ba sakoli boko monani makambo ezoleka to sito sakoli to lobi mbala na mbala na bemission nyoso to zoleka ke ane oyo eza ane moko eza vraiment ane moko mabe makasi eza ane moko mabe makasi na pesa de ni les raisons baka on a janvier déjà que 2022 il y aura des catastrophes ba événement moko jamais vu jamais entendu. Denilès c'est un grand prophète de la nation, c'est un grand prophète de Dieu. Denilès amosa ko na Nzambe parce que amonaki déjà na debi ane amonaki déjà avant kutu ba biso to mona ya sia monaki pe alobaki yango pe Nzambe ekotalisa pe biso to moni to zoloba ezo continuer ba comédien belé ya liboso ezana mba otambola bien te ya mi balé bazana kata bakisi ya mi satu bazana kati ya komeka na bango moko kati na bango bon liwa mususu eza Nzambe liwa mususu eza Nzambe te
Mais na sepeli quand même parce que papa na biso to moni pe age c'est pour sanaki. Donc soka kufili wa nzambe nzamba zwa lokumu. Soka kufili wa ke yemo kwa miyebi nzamba zwa lokumu. Soka kufili wa ke moko kati na bango nzamba sans charger na ba obabomi. Donc c'est ça. Voilà, ça c'est très bien dit. Alors prophète, ouais. Quelles sont les révélations que les personnes peuvent tous en ango? Est-ce que au monde a rappelé quand il est là Nzambe a se manifester na vie na ba ndoto na ba révélation. Prophète de Dieu Azali sou Nzambe. Prophète de Dieu parce que Bible lobi que batumi balé ba kotambola nzela morote sou bazana kata boyo kanité. Donc elingelo banine. Soza musal Nzambe fotambola Nzambe. Soza Nzambe ozana Saint-Esprit, soza na Saint-Esprit, Saint-Esprit a ko révélé makambu oyo ezali boso to eza sima to esie le cas. Pona makambo Nzambe to pona vie ya peuple ya Nzambe Nzambe kobanda ko révéler mikona mikolo na prophète Nzambe na mona kana za avec l'été parce qu'avec la commune le monte mais mutu azana kati ya bonzambe ya bonzambe misuna eza toujours veille likolo ya makamnyoso. Alors aujourd'hui ba révélation ni par rapport ya mboka, par rapport ya église, par rapport ya je ne sais pas quoi na secteur ni ko la pécio vision na pèsi Nzambe merci parce que prophétie Nzambe est ratatée. Zamba yotali sangai ezo sala pas na mawa na motema zamba tali singa na mikole uti koleka na lela ki na tangisa ki mai na misu na lobi Nzambe po na nini eza na ba pasteur ebele ba prophète ebele ba apôtre ebele ba évangéliste ebele o baza déjà na signe caché à 666 na tuni Nzambe po nino la kisinga emoni sile oyo na yongo na ba pasteur wana na kati ya ba bar na kati ya ba boîte bazobina. Na tuni Nzambe ezani nikola bisinga tala na maboko na bango. Na tali na maboko na bango ba misusu bazana ba si ba kaché. Ba kaché ba mami wata ba misusu bazana ba kaché ya signe 666. Même ba mami wata na eza signe 666. Donc esala ki ngai passe na motema na lobi Nzambe ozome mabiso wapi pe ozokende na biso wapi. Pe peuple na yo bazokende wapi parce que ezana ebele ya basali ezana ebele ya bana Nzambe. O bazokende na beklise wana ba pasteur bazana ba kaché 666. Ba bana na Nzambe ebele bazokende kosambela kuna tilelo. Na tuni Nzambe ojiste zanini. Nzambe bisinga esi na bwaka bango. Nde Nzambe akiko pesa ngai passage moko. Alobi na bwakaka ezana mokonzi moko na bwakaka na kombo ya Salomo esi na bwakaka e Nzambe bisimo sakoli zwali seke cha mafuta kende na ndako ya Isaya parmi bana Isaya na moni mwana moko na kombo ya David il faut akonza Israel parce que si na bwaka deja na bwaka deja roi oyo ezana ba pasteur po ba pe ba prophète bele Nzambe si bwaka bango a cause ya makambo bango basala na Satan lokola impact. Mais partout, il y a Satan, Zamba, si il y a un peu de temps. Et il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a parce que il y a un peu de ténèbres. Et il y a un peu de temps. Donc, c'est ça, papa Jérémy. Alors, ça, c'est très bien dit. Si je comprends bien, au moins, le pasteur est venu à 666. C'est tellement dangereux. Et cela prouve que, il y a un côté des gens dans le monde. Na ba réseau ba koti na ba sphère mususu. Alors yozali prophète bana nzamba sa nini to continue ko gemba église to prier en famille na ba ndaku ou bien c'est quoi la solution pour les chrétiens et chrétiennes parce que le lot ba scandale les amanto papa na ngai au moins qui l'autre fois de soyons une mission entre les pasteurs ba injure, entre les pasteurs division, entre les pasteurs ba poison. Parole d'évangile, babo seni Saint-Esprit, babo moté à sentiment. Alors, ils allaient faire, n'a pas arrêté tout le monde en amboko en abissou. Que devons-nous faire? Toi, éviter l'église ou bien comme l'homme de Dieu? Vraiment, papa Jérémie, ça la passe dans mon thème. Et si kapé nzamba, zanzamba, zo ka passe dans mon thème. Parce que, a kita ki nase, a zo a ki bon moyenaye, a sacrifié a ki angopo en abissou. Bon moya moutou, et za cher liboso en Nzambe. La vie humaine est sacrée. Donc, vie à Moutoko, bon, ma yangoti. Même à Tom, tu as criminel, tu as bandit, assassin, si tu as la nangai, bongola motema, ou bon ma batou, tu as le ko bon ma batou, ko bon ma lissoute, parce que ma kile à Moutou, et sa chère liboso en Nzambe. Ma pasteur est belé, ma koti si ban en Nzambe, na katia libungi, le lo yo souki ban en Nzambe, belé ma kokende li felo, ma pasteur wana ba mérite bo konzi en Nzambe te. Ba pasteur wana ba ko mérité royaume bessé en Nzambe. Et ça la passe na mawa
et comme y a kofinga na ba TV, et comme y a kolaksa na bilamba, et comme y a kolaksa na mituka, et comme nazomona même pasteur moko alobi yo pasteur tel son azuyo na ko beta yo son amoni on est kokuto na plateau na ko pasolo bilamba un pasteur mtobe makambo na pasteur mogisho yo mosali ya nzambe vraiment oza na sanctification kati na yo oza na molimo nzambe kati na yo parce que mutu oza na molimo nzambe ba fruit ya saint ba fruit ya saint esprit etalisama parce que fruit ya saint esprit eza douceur mosali na nzambe mutu akimia mosali na nzambe mutu akoloba mabepo na muninga na yete yo pasteur oloba ke soto kutani na yo ngai na nzela na ko beta yo mais ebe ma nzambe mabe banda na ngoka la ba pasteur ba mona ba minoko lokola basi ba mo basungi bakomana bango bandumba bamba bato kwiti tout ça eza ba choses oyo yaki caché mais le danza mais c'est déjà dévoilé en go a exposé belé et tant aux huit révélations on a ba pasteur bazana ba caché 66 au monde neti bilonga banani ah vraiment bon ensemble to linga risque na nyoso mais eza makam sunza ba pesa biso sagesse ya kolobela mais au monde ba pasteur pe ya Congo. Mais pas ça, pas tout d'abord, il y a Awa ou Nana Zomona, Awa. Papa Jérémie, Zosa, l'ensemble passe. Et ça va passer à Moussous Bakundi, Bantabali Bosso, ba église d'Abango. Ngaï Moko Bauta, Kobenganga, Lissouswa, Namikole, Utikoleka. Petiozo, Laksanin, Yokanisi Yondo, Simbanzambe, Nabomo, Inayo. Yokanisi Yondo, Kokota Lol, Bisoto Kota Lol, Ate. Petit Yokanisi Ozanani. Balobia, Sengeli, Kebaloba. Poba Benga Kibisoto, Kendokota, Nabilo, Nabango, Toboy. Lokola toboy et komi jaloux même ya kotinda batu balanda biso na banzela ba fouye biso pona koluka ko enlever biso mais nazana kondima kenza mba otikate bo simba biso nzamba o permettre te ke bo enlever biso na bato bozo tinda bazo tinda batu ba otake biso même nanzela téléphone kanga munoko koloba li susute sokolo biso to kobanga bino te to kobanga nzambe tozo banga nzambe yango tozo kwa koloba boza batu lokola biso Mogisho, ezabilo ko kunda liboso église pasteur Mogisho. Pasteur te Mogisho. Oza pasteur, toza dino benga ma pasteur te. Pe omitie évêque, yo évêque te, oza évêque na consacré yo. Oza pe congolais, toza burundi. Oyé na banzungu ya bakisi ya bokoko, okoti sibana batu ebele. Pasteur Mogisho. Mogisho ya limete oza pasteur te. Mais ce que bino na lobby est papa. Comment peut-on reconnaître un vrai pasteur? N'est-ce pas azoté azana ba croire na ye? Oh tout monde ba miracle té, na bi comment on peut reconnaître un bon pasteur? On les reconnaît comment ba reconnaître pasteur? Ba koye ba mosali ya nzambe na misala. Misala o té akotondi sa fulu ba tu ndo miyebike nde ba bengi wa bon pasteur. Non. Est-ce que Moussa l'ensemble solo koye bisa muninga le Moussa ensemble soto kuta no nzela to kubunda. Mais il n'est pas le seul bazé belé banda kala marambo l'homme de Dieu. Père de deux. Mais bino ba jeune pe boyina ba kiona ba nini marambo. Mais kasi ba kiona wana mutu aye na ngwa bandi ngwa na kishasa wa eza Mogisho. Eza pasteur Mogisho. Abengi bana batu asangisi bango atalisi bango ndenge ba lokaka atalisi bango le basala la kindoki na église atalisi bango ne basala ka mabena kat église po fulu ya batu ya atalisi bango ndenge nini domination et ténèbres et régnera likolo ya bana nzambe bazui même bana na nzambe bele ba tie bango molimo ya veglement ba comprendre makambute. Alors simba lokwana simbi yango papa Jérémy simba lokwana. Alors le plus important pour nos chrétiens ali la parole de Dieu vraiment ils ont la batu baza perdu baza égaré l'homme de Dieu bato bana ba combat bazana ba mikaka to nebele ba luka solution mususu aboti mwana na malformation mususu azo simba zemezo longwa mususu azana ba blocage ya bitumba ya famille bato bon boter bango le souter mais bato bongo nde Yesu akufela ki bangoti bato bongo nde Yesu akufela ki bango eza biso bato to zana na kata sanctification ya bonzambe nde mutu to te bato wala bango bazana susu na sanctification ya bonzambe te alors yo te mi trois matériels. Est-ce que bato bazana posa réalité le banzambe vraiment nzamba lola pambola mutu nyonso tout oyo za branché partout dans monde entier bozolanda biso sur équilibre tv nzambe alola sala bino bolamu bien aimé nabi ke ozana ba problème ezo déranger yo ozana problème akobota ozana ba problème ozo zoazé mi ezo longwa ozana problème bando kenda poto zwa kamukanda te ozwa mukanda musala ezate oza vraiment surchargé na ba problème. Et nous avons dit que Jésus-Christ a été le plus grand. Il y a une famille qui est le plus grand.
Mutu avandisa mina kata ba lié à famille, soka luki nzambe te za pasi po afungwama. Mutu avandisa mina domination ya famille, po akende liboso soka luki délivrance te za pasi. Délivrance ezaka po na bando kite. Délivrance eza même donc po na biso nyonso délivrance. C'est-à-dire même atanga yo pe na luka ka délivrance butu lokola moyi parce que na koki ko kangwa ma peut-être na kindo ka famille mais même sou na za bloqué. Alors mutua za bloqué pour que de liboso soka luki kombo ya Yesu te eza passe na mawa. Ozana problème malade a cancer réseau dérangé yo. Ozana problème ya malade moko boy o ba docteur balobi ke eza maladie incurable. Ou soit malade ba docteur balobi ke toko kango li souté ba bimisi oké na ndako. Partout ozola na même ozana mbete hôpital na za ko biso ke Yesu azali ko lwa malade. Yesu a sekwisa Lazare. Aibisi ba yekoli ezana mutu moko alali to kende to la musaye. Tokende na la musaye baye koli balobi me so mutu alali ye moko olamuka or bango ba mona kite alobela kango na langage spirituel e kotali sa bango alobi ke Lazare sa kufi bakundi epe me tokende ngai nzambe nazo sekwisai alors tomoni arrivé à Jésus tanga alobi bolongo la libanga na kati ya kunda alobi Lazare bima esiko zali Lazare bimaki parce que liwa eyoka ki mongongo ya mutu o elonga ngo na mabele. Alors, nazo yebisa mwa na nzambe moko, quel que soit ma problème mwa si lekin de lona vina yo, ozomona ozana mwete o okoki ko sa sorti. Nebiso ke Yesu Christu aye na tongwa lelo na ndaku na yo, na vina yo, esiko zwa mina hôpital, esiko zwa mina ndaku, esiko zwa mina zamba bisinga kake na yebisa oke, oko sekwa na kombo na Yesu. Parole de Dieu, eza parole o, eza kwa kolongola mutu na kati ya mabeko, koti sa mutu na kati ya malamu. Bien aimé, banga ka nzambe na bomo ino, zamba ko koma construction a vina yo. Banga nzambe na bomo ina yo, accepte ye comme Seigneur et Sauveur. Ko se décourager te, pozo mona ba pasteur wana mabe, oba ki ko escroquer yo mbongo, oba ki ko escroquer yo santé, oba ki ko escroquer lo komoko songolo pakala, olobina se décourager, na nzambe la nanga lisusu te. Eza na bana nzambe bele ba nzambe la lisusu te, a cause ya ba faux pasteur. Bien aimé pasteur wana kufela kiyote nzambe muta kufela kione kulusu lokola nzamba kufela kione kulusu longwa na kata ignorance longwa na kata ko se décourager yakandima nzambe Yesu Christu azana bomoi akopeso sagesse asika akopeso makasi asika ako restaurer même makambo kufana bomoi nayo mikole uti koleka ni misomo ko na salaki ena ndeko moko abenga kingai a partir ya France na sira Hollande pe mission oyo. Abisinga papa nazana problème sérieux ya santé ya hémorroïde so dérange ngai non yakuta abisinga tetangwa bengi nganga na bandi osakola mbala moko na bisi nzamba la kisinga oza problème ya hémorroïde oza problème ya santé so dérange frère bandi olela oza problème ya makolo so dérange na bisi tia vidéo na prier pour nos siko miracle so salama na kotisie na vidéo ta to konda kotisie na vidéo ndeko zaki na problème sérieux vraiment ya santé na déclarer na déclarer na déclarer na sali service abonganga nzambe na bi se tele matambola atelemi ya tambola za ko kukate na se sika zo landangai na se sika zo landanga a Hollande sur émission o alors na bi so ndeko wana abiki sur place pe lobi na ngwa benginga esika papa na ke musala mais azaki kokoka ko kesu musala te ozana problème a hémorroïde zo déranger yo ezana hémorroïde mususu eza hémorroïde uti na ndenga molili baluki ga ba vandi sho sika moko po osale loku mokote ezana bat musubaza même abota abala zana mwasi na mobali mais akoma na faiblesse rapport sexuel akokaka lisusute ko sepelisa mwasi na ye biloko tu wana euta mingi na monda molili alors na zobisa yo bengangai na plus 243 81 021 85 44 numéro na ngai ngwana na CATV ozola nanga na sa écran na yo numéro na ngai ngwana to za direct c'est plus 243 81 021 85 44 benganga ina ko sakola pona yo na ko bonde la pona yo ozana problème ya kobota ozana problème même le suya bana ba komi teti na kati ndaku ezana ki teti tes mususu obana ba koma na ngona ndaku e uta ka peut-être na nzela ba mfutima ezana bana mususu ba oyokela yo lisusu te bana oyoboti ba oyokela sute ba komi teti makasi koleka ko lemba bana na yo te ko bwaka bana na yo te benganga na plus 243 81 021 85 44 na ko bonde la pona bana na yo zamba ko zongisa bango normal
Alors, Zambe, à Pambola, si Kozali, Kwezite, Yom Tozala ba problème, Yom Tozala ba difficulté, Yom Tozala ba makambo yo dérangé, il est temps que Zambe a kangolo à travers Nangai. Parce que Zamba tinda ki Moïse pour abîmer sa peuple na kata Israël. Alors, Zamba benginganda na Zam Moïse, ya lelo. Pona ko bimisa yo na Egypte, na Egypte ya maladie, na Egypte ya condamnation, na Egypte ya kolela, oswa kamibali, ba kima ko karabongo, penganga yaya. Okozala na projet malamu ya kosala. Soko zimbongo. Soko muta bengi apre bosani. Soko muta bengi nga na osakola pona ye. Esuka na osakola pona yote na kolandelo na ba priere. Enfin ko vivre bilembo pe bika mwishan zambe. Parce que Nzamba pe sanga doa prophétie. To sakola ka. To tangara meme na kombo. Peut-être ya mutu aso bundisa yo. Eza la zana poto. Eza la zana kishasa. Partout dans le monde. Benganga ozala de cité. Zamba lola akoloba. Na par na ye pe yoko kangolama. Alors, est-ce que ça a bengi yo pe si mon roba d'état vina ye zani? Ezaka so za na Saint-Esprit. So ki Saint-Esprit azaka tina yo, Saint-Esprit nda zanzambe. Alors Nzambe so ka vandika tina yo Nzamba ko iko laksa via mutu na facilité au monde même na couleur ya sous-vêtement lati au sakolo lobike ozana problème Nzamba li bosote. Nzamba blo ba magite. Eza magite. Pona mona ba musuba mo pesa ba couleur ba kale so ba si ba lati. Prophète, nous sommes dans la salle, dans la chambre, dans la lunette, c'est ça, Babylon, que je suis là, papa. Miracle est vrai, Zali, miracle est faux, Zali. Même dans l'époque à Jésus, tout le monde, Moïse, a boit 15 été, et comme il y a eu. Le magicien, Pharaon, Batali, Baseki, Balobi, a. Bisoto, il y a eu plus que eux, yo. Il y a eu. Il y a eu un peu de mais talent, Batali, ça va avoir un miracle, il y a miracle au niveau à l'écolo. Nyoka wo ya Moïse wana ameli ba nyoka nyoso ni ke mutu azana nzambe nzamba za kati na ye nzamba ko utiliser ye ka rapport na milimo ba tebika bozo ko point tozana miracle ya vrai tozana miracle ya faux ya faux eza molili ya faux eza molili mais eye banaka papa Jérémie. Voilà, merci à tous et à toutes, c'était un réel plaisir de recevoir l'homme de Dieu le jeune prophète Grady. Tomeki ko fongola ba parenthèse et belé à exhorter Bandeko à PCP, orientation divine, au Bengi pour la prière, pour nous sous barana bolembu, aux appels ignorants, oubliera trop, mais aux en a pas problème. Faut toujours consulter les serviteurs de Dieu car on ne sait jamais. Voilà, merci à Jérémy Yokana Chicago, merci à Sema Mayasi, femme légitime, et agence Mayasi Forza Italia, Mimindou Mena Bundes, Nadine Maifuila na Bruxelles. Maman Fifi Longo à Londres, Clotilde Bonne dans le plafond des Rennes. Je n'oublierai jamais, Bandeko ne soit pas en Abisso, le vieux Bobo Batombo et Maman Lami Bekantoy à Londres. Il y a le Zombala de Madrid, les célèbres Dien Zundo à Washington. Batounanga Nyoso, Bosana Poto, Bos abonné, partagez l'émission, likez. Le boss est Chicha Chimbo à Turquie. Donc voilà, Bapasser, Bagoumen Bakacha, Bas 666, ça devient très dangereux. Pour ça, la commerce dans l'église, Dieu va vous punir, ce n'est pas du tout bien. Ozanga, tigalanga, oza magicien, c'est là qui magicien, tigalambiku du pourquoi qu'on aura la casquette de pasteur pour nous escroquer, nous mentir, ce n'est pas du tout bien. On vous aime beaucoup, merci l'homme de Dieu. Ça n'est fini, à nous revoir prochainement. Clôturer la prière, voilà. Délivrer bateau bazar la pose de prière. Vraiment, que le Seigneur vous bénisse. Nazon qui supporte nos yeux, que et prophète de Dieu, prophète du moment, nazawana n'importe quel obengangai air obengangai, okoswanga nako sakola pona yo, nako bonde la pona yo, okomona loboko ensemble. Bien aimé, église a bien zali, église a ma bien zali. Yeba esika nini yo, ozokoti salokolo. Yeba via monsali ensemble wana. Ezala kandenge nini. Yaya, zamba kolo bela pe yo moko fukami na chambre na yo zo sambela. Olobi Nzambe na olingana kende eglise me tali sanga eglise wana na zokende ezandenge nini Nzamba capable na kusata na nzela ndoto hein eglise belé za eglise akote sa makolote ozo comprendre eglise belé eza eglise akote sa makolote ba menansenga ibutu lokola moy na nzela ya telephone petit keba koloba boete nini boete to koloba po peuple Nzambe za la sauver na zo banga bato babo makanzoto te na ko banga mtu azo bo manzoto na molimo. Muto azo bo manzoto na molimo eza Nzambe. Yo bo manonga kana nzoto molimo na ngebi mieke vande sika Nzambe ya kimya. Me Nzamba ko bo manga ya bomi nzoto abomi na molimo. Nde na kubanga ye. Me yo muto ko bo manga na nzoto na meli na obanga yote. Yo muto bo manga na masasi na kubanga te.
na bi question na kufi lelo na kozala sika ya malamu mais na kokufa lelo te na za mikolebele po via peuple nzambe za la toujours sauver pe via peuple nzambe e za la toujours béni nzambe fois pambola yo mutozo landa biso nzambe fois sunga yo mutozo landa biso ya ya ko hésiter te lorsque ke tolobe na ba pasteur ya mabe ba pasteur malamu pe bazali. Lorsque tu es toujours le bébé, pasteur Yamabe, pasteur Yamalam Bazali, la ligne n'a pas eu de temps pour que tu aies deux ou trois personnes. Disposer ton temps, pe disposer mon temps, Yesu akota, Yesu soit bon, Azo vie kati na vie. Landanga na sima lo sambo yo, Seigneur Jésus-Christ, na ye liboso na yo, lokola moto na masumu, limbi sangai, na nyoso nga na salaki Yamabe. Na tonga ki na ibaki, na bomaki, na cholaki, na salaki mabe, yoke langa mawa. Yawe yoke langa imawa. Limbisa molimo nangai. Limbisa am nangai. Limbisa kwa onangai. Yawe kubanda lelo, na zui mukano, ya kukabwana na masumu. Via masumu, zala musika nangai. Yesu, na pasoli motema nangai. Na yambiyo. Zala zambi, mokonzi, pe mobiki sinangai, yawe yaka na vinangai, yawe kota, na motema nangai, yawe vanda, yawe sungangai, yawe tambola nangai, koma kombo nangana buku wa bomoi, yawe na lingina tambola kosala volonte ya mokilite kasi volonte na yo, yawe sunganga tango nyoso, nazala elembo na yo, bisika nyoso na kozala, batela molimo nangai, yawe pambola ngai, na kombo na Yesu. Amen. Na pesi mbote na ngai na ser na ngai depuis Belgique. Christelle Dinganga samba pambola yo depuis Belgique. Mama Vero, papa Christian Luzitu, Mama Vero depuis Canada. Samba pambola bino, papa Gilles na Kishasa na Salongo na mwasino Mama Vero. Samba pambola bino, président papa Jibeka samba pambola yo, papa Jibeka samba pambola yo, héritier Watanabe. Samba pambola yo, héritier Watanabe samba pambola yo. Raissa Iyumpele, Raissa Iyumpele, Zamba Pambola yo, depuis Kishasa, Zamba Pambola batu nyoso bananda kabiso maître chalet, Mama Mizu, Zamba Pambola yo, Mama Mizu maître chalet, depuis Ngaba, Zamba Pambola bino, Zamba Pambola batu nyoso basoutenir Gamusala oyo, Papi depuis France, Zamba Pambola yo, bande ko nyoso bazana Europe, Amérique, Asie, Afrique, ba oba soutenir nga Gamusala oyo. Naba ona yebi naba oba yebite naba balanda ngai na ibiba kombote zamba pambola bino nyoso vina bino za toujours vima ko ya extraordinaire ba porta mbongo ekangama kipona bino zamba fungola ba porta misala zamba fungola yo mutoza na sida zamba bikisa yo yo mutoza na cancer yo muto mobala bwaki ozomona ozane bandeli toza na sukate zamba sa lelo chemin mususu ya sika zwa libala fungwama kende liboso nyoso ya malamu ezala toujours partage na yo na tata Olivier pe na tata Olivier victoire na kombo na Yesu Christu. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Kozikwe kwezite te pona kubenga ngai nzamba lo na pambola yo. Merci beaucoup.